Congolese food Capesa's Kitchen. Et voilà, dendo na biso ebeli, dendo fresh. To sali yango kitoko ezelengi oko passer comment na ona kwanga okolia kitoko dendo ya kotumba. Voilà, dendo fresh to tumbi yango. Voilà, na fumé en tout cas sali kitoko. Bo passer ba comment na bino Capesa's Kitchen Congolese food toujours. Congolese food, jollof rice, oh, so good, so yummy. Passez vos commandes, jollof rice, so yummy. Congolese food, passez vos commandes s'il vous plaît. God, so yummy. Congolese food, Capesa's Kitchen, yellow rice. Wow, so yummy. So good. Passez vos commandes s'il vous plaît. Le soir, c'est belly. Congolese food, Capesa's Kitchen. Oh, ma destination est belly. Voilà, bon, passez vos commandes à bino. Congolese food, Capesa's Kitchen, ma desu. Bisi ya koka. Oliana loso. Kitoko bo passer ba comment na bino boza de cité to lambi na mafuta mbila. Congolese food tacos. Congolese food jollof rice. Oh, so good, so yummy. Passez vos commandes, jollof rice. So yummy. Congolese food. Passez vos commandes s'il vous plaît. God, so yummy. Congolese food, Capesa's Kitchen, yellow rice. Wow, so yummy. So good. Passez vos commandes s'il vous plaît. Le soir, c'est belly. Congolese food, Capesa's Kitchen. Et voilà, dendo na biso ebeli, dendo fresh. To sali yango kitoko ezelengi oko passer comment na ona kwanga okolia kitoko dendo ya kotumba. Voilà, dendo fresh to tumbi yango. Voilà, na fumé en tout cas sali kitoko. Bo passer ba comment na bino Capesa's Kitchen Congolese food toujours. Congolese food Capesa's Kitchen. Oh, ma destination est belly. Voilà, bo passer ba comment na bino Congolese food, Capesa's Kitchen, ma desu, bisi ya koka. Oliana loso, kitoko bo passer ba comment na bino boza de cité to lambi na mafuta mbila. Congolese food tacos. Congolese food, Capesa's Kitchen. Oh, this is America. Location Mammoth. Passez vos commandes ngula Capela na biso belly. Bonjour mes vrais. Et voilà ya bino maman Kati Capesa service traiteur Capesa's Kitchen. Le lot de la midi déjà. Je vais te banda pas, c'est dans 30 minutes la biso ya exercice. Voilà, exercice corporel. De les avoir toujours. Et voilà, je suis ici. Et côté de quoi de situation, je n'ai qu'une sabanabito dans le tout. Et voilà, et puis le climat égalé tellement kitoko, rien à dire, rien à commenter, il n'y a pas à s'inquiéter. Et voilà, la mouti de l'eau, la esprit toujours à retomber en sabana biso, Gandam Saga, this is America. Et voilà, Maman Kati Capesa, ezali spécialité ya Maman Kati Capesa service traiteur. Grillade de ezali spécialité na ngai. Olingi kolia mwa biloko okakola milinga moke bayebi ya ntaki ezala kaka moko epai ya Maman Kati Capesa service traiteur. Et voilà, Maman Kati Capesa la muti ndenge ka buti koyebisa bino. Lokola na programme na nga mokolo lelo nayebaki deja ke na kotumba ntaba na kosala bagrillage na ngai na kotumba ngulu
nakotumba kamindele, nakotumba soso, nakotumba Thomson Mbolongo. Et voilà, tobandi nanu na grillade na biso ya taba. Bandeko balandi ya kati kapesa télévision. Soki ozali mbala liboso okute na video na biso, boleka na lombango nyonso, s'il vous plaît, bokende nanu na kosabone na chaîne na biso, bolike ba video na biso mpona kosoutenir mama kati kapesa oyo azali na Kapesa's Kitchen Congolese food. So yummy. Et voilà, bandeko balandi ya kati kapesa télévision ndenge kala sololaka na bino. Lelo bakomande eza tellement ebele, bakomande eza ebele. Tabala biso esilaki lobi, kaka lobi lokola tosombaka yango ebele, tobomaka ba 15 taba pe tobwaki yango na kati ya congélateur na biso ya minene. Et voilà, dès que esili, dès que ezokende basuka, déjà mama kasi kapesa service traiteur abimisi lisusu ntaba mosusu mpona kobanda kobongisa tie koma mike boye, ezalaka mike boye mike. Kapesa's Kitchen lokola ezali spécialité na ye, nakoki jamais kolinga moto azwa mokili moko ya monene client na biso, soit baclient na biso bakoka kozwa bamikili ya minene abanda kobundana nango. Et voilà, lokola ezali spécialité na ngai, s'il vous plaît, nabongisi taba ya ngai na kati yango kitoko, nabongisi yango na mike na mashine boye. Kuna basalelaki ngai yango kasi ezalaki na baganda oyo te okomona na ye soki na ye natiango soki na mashine na ngai nabandi kokatakata yango lisusu mike ndenge boza komona boye. Ezali Kapesa's Kitchen, nalingaka biloko na ngai, baklia na ngai ntango bazolia biloko na ngai bazosepela na elubu na biso, gu ezokota ntina mokuwa ya kati. Mpona nini? Mpona tina bongisi taba yanga kitoko na bagrandeur oyo client na biso akolia yango akozala na inquiétude. Et voilà, lokola nalingaka bino mingi, nabulamuki na ntongo tobandi na exercice nde toyuti kosenga na bino. Et voilà, nazie libanda lokola tozali na spring. Et voilà, eza wana tobimi libanda parce que eza période moko oyo eza malili ya moko eza moke ya moko eza te, mais bientôt là tokoma biso na été. Mais lokola na tia lokola na hiver, pendant hiver na bandaki deja kosimba biloko même na tia malili. ndenge naisaka bino restaurant na biso ezalaka toujours 24 ekonkona toujours. Et voilà, na moment oyo ndenge eza boye eza na posa ya malili, vraiment toza lisusu na malili makasi te, plutôt toza vraiment na moi yango nde na bimi boye nazotumba lisusu biloko na ngai. Soki kutu na moment oyo ya difficile oyo ezali ya hiver, baglace partout, neige partout, ezoneige, mais nazotumba biloko libanda mpona kolakisa bino passion nini nazala nango na mosala na ngai. Ndeka nasola na bino chaque fois nazalaka na passion na mosala oyo, eza mosala oyo nzambe na ngai oyo babengi na nkombo ya Jehova, moto apesi ngai yango. Eza mosala moko nalingaka mingi, mosala moko nasepela na yango, mpe lelo oyo ekoma na niveau na étape oyo tokoma lelo na restaurant boye. Ezalaki facilité bandeko balandi, mais lokola totambolaka elongo na Jehova, lelo atungi ngai avenir ngai nazali oyo nazali mokolo ya lelo. Epesi esengo mingi yo mpe oyo ezali na idéologie na yo moko songolo, zala na courage ya ko continuer toujours rêve na yo mpe idéologie na yo.
lobi kuna pe ekokokisama. Misala ya kosala ezali ebele, okoki kocree pe lisusu eloko lisusu ya sika, kozinga te kocree lisusu oyo mama katika pesa si asali, luka osala eloko lisusu ndenge yo moko okolingela. Soki oza makasi na mafuta, problème eza te. D'ici d'Amérique, toza na 50 états, ezo dépendre kaka te ke il faut, et voilà. Kapesa skitchen mama katika pesa eza bino mingi. Alamuki iyo yazotumba likaba na ye, naza na bakomande ebele. Apa bakomande ya bakliya na biso oyo babengaka biso, toza mpe lisusu na bakomande oyo babengi DoorDash, ezali delivery oyo babengi delivery, et voilà. DoorDash azali entreprise oyo azana ba agent na ye oyo atindaka mpona koya kozwa biloko oyo kasi basali na restaurant moko songolo, opase commande na yo, service ya DoorDash wana etindi ba agent na ye baye bazeli ya wana biloko esi bamemeli ye na livraison à domicile. Mais okofuta badroit na yo, okofuta bataxe biloko nyonso oyo bakotela yo kozala na vraiment na besoin ya kofuta yango avant okoka kozala accepté mpo bakoka kosalela yo livraison à domicile. Et à part ça, Kapesa Skitchen babengaka ye toujours na batelefone partout, babengaka ezala batutu bakozala bauti par exemple na ville mosusu soit na état mosusu, bakobenga mpo bayeba mama katika pesa biloko nini eza nango, ngai na koyebisa bango toza na biloko ebele, toza na boye, toza na grillade, et c'est comme ça Kapesa Skitchen afonctionnaka. Voilà, eza wana mpona kosala mosala na biso baya biso basepela toujours ezosala toujours mosala na biso mpona kosepelisa baya biso. Et puis à chaque fois soki bakliya na biso bareçu biloko na biso, soit toservi bango oyo cuisine ya Kapesa Skitchen, bazalaka desu te. Chaque fois bapesaka biso toujours bamerci, bafélicitation, parce que ezali misala oyo tomeseni nango bambula ebele, tozosala toujours misala oyo mpe tomesani nango toza toujours bambiaka kaka na mosala oyo Yoba apambola ngai na yango. Et voilà, boye esite te bopase bakoma na bino mpona baye bakosimba ya liboso nasalaka mosala ya service traiteur, mosala kolamba bafete, nazali mama katika pesa. Voilà entreprise na ngai kombo nango ezali Kapesa Skitchen. Voilà, Kapesa Skitchen ezali congolais food, soko olingi okoka kokomande meme na ligne à travers DoorDash, okoki toujours kopase commande na DoorDash aussi. Okomi DoorDash et puis osali ezochape ngai na bosani ekoya. Et voilà, olingi kopase DoorDash otie location ya Mamouth, cela veut dire que toza na ville ya Mamouth, okokomande biloko na yo. Soki ozali mosika okoki mpe kotia location ya Mamouth, opase commande na yo moko okoki koya kozwa par rapport ya distance. Et voilà, DoorDash apermetaka distance ya 15, ya 30 feet, 25 feet, et puis plus il y a 30 T. Et voilà, on peut toujours passer comment on a eu pour la discussion. Les awana pour la vie, c'est ça, la discussion. Vraiment, la norme maintenant, si tout ça, la casse est en Amérique, cela veut dire que vous allez en ordre de l'obtenir et mama. Et voilà, je me suis passé dans comment on a été. Pour hésiter, pour passer comment on a eu. Pour mettre dans la cuisine, on a tapé ça Skitchen. Pourquoi pas qu'on mette que ce soit dans la main, on continue toujours qu'on mette. On met kaka. Américain, ceux qui avaient dit le loco, on a fait, on met kaka. Si c'est les Congolais qui ont l'habitude de mettre kaka, au moins, on peut aussi cuisine américaine.
okoma loba ah biloko na bango wana mais bango so bayeba kute na biloko na biso baza toujours na makanisi ya koleka nameka nano biloko wana eza ndenge nini okomona mpe ameki biloko wana accompli fanatique et voilà maintenant nous vivons oyo ndeko na bino ayosala mosala na ye na banome nyonso mosala kitoko mosala endimami naza na posa ya mbongo na bino bino mpe boza na posa ya biloko na ngai et voilà tozokungana bino boopesanga mbongo ngai na opesa bino biloko na ngai oyo natombi na mbongo mpe na bonisoli bino yango kitoko bokoka kolia botonga banzoto na bino bopartage la vidéo na biso s'il vous plaît bosabonne massivement partager nos vidéos liker aimer commenter vos suggestions et que voilà vraiment les bienvenus on est ensemble je vous aime tous bisous bye bye. Ah oui, service traiteur international avec Cathy Kapesa Aigle. Toujours la solution est là. Cathy Kapesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas africains, restaurants et catering. Mokondi ya kolamba kitoko na États-Unis d'Amérique. Cathy Kapesa Aigle. Toujours service traiteur et à qualité Tokos. Pour toutes vos réservations, contactez Maman Cathy Kapesa pour vos cérémonies, réceptions, manifestations, vos fêtes de mariage, vos fêtes d'anniversaire, graduation, barbecue, événements, même les conférences. Service traiteur Cathy Kapesa. Toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas. Bamosusu, c'est local.